Communication, nouvel alignement avec Jason. Et voilà. Début de la semaine à Balandinho Soya S-New Communication magazine à responsable ya pourquoi lelo ngai merveille tusikila na tonisa minesenga ko présenter les bino grande édition à mokolo ya lelo na tombeli bino bon son bolandi bola ba sommaire ya mokolo lelo to kolakisa bino na ngambu ya politique plénière esalemaki mokolo ya lelo lundi kuna na Sénat pour na auditionner ba candidat na élection ya nouveau bureau définitif. Toujours na politique, suite ya liwa ya ambassadeur italien, gouvernement congolais et Nations Unies, basalaki réunion pour la collaboration étroite ya banquette na sport. Le 26 février 2021, Renaissance du Congo abetaki match na Simba Club. Oyo nde eza ba grand titre ya grande édition ya mokolo ya lelo. Mbote lisusu na Balandinho Soya S-New Communication to fonga na basango na biso na ngambi ya politique. Plénière esalemaki mokolo ya lelo lundi 1er mars 2021 kuna na Sénat pour na auditionner ba candidat. Plus de détails na commentaire oyo. Plénière ezalaki prévu mokolo ya lundi 1er mars 2021 pour auditionner discours ya ba candidat na élection ya nouveau bureau définitif ya Sénat. Esengeli boyeba que na jour oyo ba candidat président, deuxième vice-président, pe rapporteur bako s'adresser na ba électeur na bango oyo bazali kaka ba collègue sénateur na bango. Ba adresse eko intervenir na cadre ya campagne électorale. Bosimba ete ba candidat rapporteur adjoint, questeur, pe questeur adjoint ba s'adresser ki bango na bango mokolo ya dimanche dernier na cour ya plénière. Élection pe installation ya ba membre ya bureau définitif eko intervenir mokolo ya mardi 2 mars 2021. Bon noter les sous que bako remplacer 6 membres ya bureau ya Tambwe Mwamba démissionnaire après dépôt ya ba pétition contre bango pour la déchéance na bango. Bosimba lisusu ete cette plénière eyebaki ko rejeter pétition contre le premier vice-président Sami Badi Banga. Biso super nous communication toko senga na bino kaka bosala ete élection elekana na ndenge ya kimia pe boyeba ko choisir ba oyo baza compétent na ba poste yango afin que mboka etambola malamu na ndenge esengeli. Précision. Continuer toujours na politique ya koyeba ezake kolandisa maya liwa ya ambassadeur italien Nations Unies pe gouvernement congolais ba se réunir pour la collaboration étroite ya banquette. Plus de détails na commentaire oya Jiren Sting. Après liwa ya ambassadeur ya Italie na kombo ya Luka oyo akufaki elongo na garde na ye pe chauffeur congolais suite ya insécurité, Nations Unies ba desidaki na ko collaborer na gouvernement congolais pour na ko récider circonstances oyo po esali kitoko te komona liwa ya ambassadeur ko kufa lokola ndeke na zamba yango mobange na réunion esalemaki pour na ko senga collaboration étroite pe traçabilité ezala malamu boyo kandenge ba participants balobaki contre les humanitaires, c'est une attaque contre un convoi humanitaire, c'est un rappel des conditions difficiles de travail des humanitaires, des conditions de sécurité difficiles qui subissent et de l'insécurité en général qui continue à prévaloir malheureusement dans beaucoup de zones ici du Nord Kivu et aussi dans d'autres provinces. Il faut qu'il y ait une collaboration étroite entre les humanitaires et les officiels, entre l'État et les ONG. Nous revendiquons cette collaboration étroite qui peut nous aider à contribuer efficacement à vaincre le terrorisme qui sévit à l'est du pays. Si nous sommes unis, nous sommes forts. Voilà pourquoi nous avons demandé au cours de cette réunion que les humanitaires nous donnent la traçabilité de leur activité, sur leur gestion quotidienne, sur leur descente sur terrain, sur leur déplacement.
nous sommes dans une zone difficile, conflictuelle, donc il faut que la sécurité ne soit pas relâchée. Et salaki pasi makasi liwa oyo kasi tondimi ke collaboration oyo ekotambola kitoko po kimia ekota kaka na bisika nyonso. Biso awa na Super New Communication tozaka kasima ya collaboration étroite oyo. Précision. Politique après l'UA ambassadeur Luka Atanasio. Veuve Naye a évoqué qui ba trahison sur l'UA et mobile Naye. Plus de détails dans les commentaires oyo. Ba question et se posa qui na diplomatie italienne par rapport à l'UA ya Luka. Veuve Naye a évoqué que l'UA oyo ezalaki trahison ya proche Naye. Après ba funéraire ya Luka oyo esalemaki na lubietu tout près ya Lupardi. Presse italienne bazo komituna na oyo elekaki. Veuve ya ambassadeur Zakia Zediki a relâché ba déclaration que mission oyo ezalaki organisée te na ambassade mais na programme alimentaire mondial pe ezalaki mission humanitaire. A affirmé que ambassadeur Luka a posaki ba question ebele pour la sécurité pe azwaki ba assurance ya kitoko mais ezala mutu oyo a sali trahison. Pe a affirmé que na Kinshasa ambassadeur abanaki kobimate sans garde du corps. Yango, Italie a saigné na Nations Unies basala enquête ya malamu pour na dossier oyo etamola toujours kitoko. Bisope na Super New Communication, magazine d'actualité, to informer bino pour tozala kawana pour na information. Dossier oyo tozo landela ngo malembe pe boyo ka suite nango. Précision. Ndenge balobaka likambo ya bilembo ya SKK Fondation MKB kaka nde etikala na yango oyo etambwisamaka epai ya papa Mbenza Kiangani André na cadre ya kotika bilembo ya centenaire ya le 6 avril 2021 kuna na kamba ya Luselemi ya sika Fondation MKB bandima na bango kosunga population congolaise na koteka mapango en crédit en vue à lutter contre location. Dès samedi 27 février 2021, basalaki mobange na descente sur terrain na ba client na bango pour na ko visiter espace pe ko confirmer engagement na bango. Ndenge kaka boyebi lieu de rencontre ezalaki na siège na bango sur Kimponza bipai wapi batiaka babus en jeu pona komema ba client nyonso ti esika basombaka ba terrain. Ya solo organisation oyo ezalaka awa ndeko ndimela ngai ya kosakana te. Mutu nyonso ase retrouvaka mwa mai pe ya komela ezangaka te. Visite elekanaki kitoko kaka ndenge bozali komona na bilili. Acheteur nyonso asepelaki na terrain baproposaki ye. Kasi quelques-uns bazangaki ya koloba te na micro ya Super New Communication. Balasi biso ba projet d'avenir na bango nde baosala tosepeli makasi mpe baterrain eza minene meme avenir mpe tomoni avenir eza minene na bakaniveau balakisi biso nde baosala déjà tracteur ezosala tomona misala esalama donc nzela eza mpe polele eza te so nde nini so nde nini na sepeli na koto makasi nga namona banda na mavungu mais première fois na ye koto oyo donc na sepeli na makasi terrain eza vraiment plat terrain eza plat eza makambo teke o ango maso mai ndenge ni terrain eza plat koto ya mai travaux za dira travaux za 12 mois babi mai ekota courant ekota donc bambongo topesaki wana kaka ya mapango wana yango nde bakotisa biso mai na courant mpe babiki bakotisa biso na bapompe ti batio na bapompe ekota na bakati ya baparcelle même na courant donc kota mapango na kota mai déjà tomoda balasi biso place bazwela mai kota courant balasi biso place bazwela courant tozozaka motema posé nde balasi biso batravaux esalama biso mo mpe tokuti nde batravaux esalama bon message oyo na opesa mingi eza ke baoyo bamoni baza mwa quelque chose aza na mwa mboni mwa boye anga asala nango soki ambiance anga asala nango soki elo mwa boye amoni elo mwa eza na importance te na kobenga akoya ainvestir awa espace oyo je crois dans 5 ans 3 ans 2 ans plus tard il faut changer mais ba prix nango pe exercice oyo batekela biso sikoyo te parce que oyo batekela biso sikoyo nango lokwa ba faux prix papa ndenge ezalila Papa Mambu oyo azali moko ya bancadre ya Fondation MKB azangaki te koloba na micro na biso ya Super New Communication. Ben impression eza ya kitoko
parce que pour biso objectif ezali atteint. Tant que tozolongwa na bureau na ba client na biso ezali pas visiter pe ba msusu ba terrain na bango ba okisaki ba droit na bango. Alors tant que commis sur terrain bao bazo sala visite pour na liboso na bao bazui ba terrain na bango baza na esengo. Donc pour na biso eza pe esengo objectif eza atteint. Puis ça va travaux ne to lobby. Parce que cité papa Mbenza Kianganide, eza cité moko VIP, c'est-à-dire na mikolo koyo, tozo bana déjà ba travaux ya urbanisation, il faut to tia ba terrasse awa, il faut to tia mai, to tia courant, ne ba lobaka il faut to viabiliser cité yo. Donc yango ne misalo etikali na biso. Message to relancer na bato, ndenge to lobaka tout moment, ezali ba occasion moko rare. Oya kapenzate banda to bandi projet à logement sociaux oyo tozali na yango soki to bosa intezali 5e cité oyo to soteka na population donc 6e pe koya na bato baza ko rêver bo rêver. C'est une action au yango au groupe MKB Fondation MKB a en faveur de la population congolaise. Donc il y a du sérieux. Les aventures que qui mongo to kimi non. Les lots déjà sont ici une année na projet to distribuer na maluku to distribuer dans télé. Donc voilà un peu ça boya pambatiza likama mutuya o izo salema. Ne bureau na biso toali na rond-point Kimpwanza na concession Zolantima na premier niveau ya bâtiment na ewane za so kotia na mona bureau MKB tuzana soit na nzela ya téléphone bako zo biso na plus 243 89 61 99 252. Bon, pour nga et puis singa esengo pambate ezolakisa ete misala ya projet logement sociaux na kati ya fondation MKB ezolandema na kimia nyonso eza na problème te ezosalema donc ezali esengo makasi. Bon, suite à vos travaux, tous en la première phase, tout comme na deuxième mois ou troisième mois la première phase. Deuxième phase de la construction. Première phase est allée, le gars aussi ici batusi ba sombi bisika nyoso. Second la deuxième phase et le getikal na biso allée construction. Or poto quand na deuxième phase wana batu sengeli basisa ba nyongo poto teka cash te to teka na biso a crédit. Soki basisi ba nyongo na bango nde to quand na deuxième phase wana nde komi construction. Toza déjà na partenaire italien oyo bakotonga la biso neti a bakotonga 213 maisons. So batongi wana za crédit à 10 ans. Bandako ezali to na ba plan bandako ya 8 000 et à 10 000 il y a 15 000 il y a 20 000 il y a 25 000 il y a 30 000 ça dépend de moda sepeli ya kopona ndenge ngwa to ça la deuxième phase wana alors phase wana sur 10 ans topesi bino longonya mingi fondation MKB boko bakaka boye po bino bozali kosunga population na makambo etali ba terrain en crédit. Bolemba te gouvernement na biso azali na posa ya batu ya boye bokende kaka liboso po population aza ya kosepela tokosenga pe na population isika yango ya kosomba ba terrain na crédit po ezali makambo ya korate te. Profitez quand il est chaud. Biso na Super New Communication topesi kaka ba précision. Constant Osalia na ville province de Kinshasa batu mingi bakoma ko préférer ki asombe lamba me adefa na epa ya muninga. Ndes New Communication mokolo ya lelo alobeli yango na ndenge ya kosakana te. Plus de précision na commentaire ya Karen Ngundu. Phénomène échange elamba communément oyo tobengaka kolata na awa na ville province de Kinshasa toyebi te tozokende na yango ti wapi. Phénomène oyo ebandaka epai ya ba jeune garçon kasi tokomi komona ti epai ya ba jeune fille. Phénomène yango ya kolata na bilamba to pe ya kopesa na ba plante oyo tobengaka kabelo eza ya kobetela lisusu lisolo te. Ba jeune bakoma na bango kolata na bilamba sans pour autant ko tenir compte na ba relation oyo bakoki ko se partager na batu yango. Na kala ezalaka soki boza bandeko bokoki na bino kolata na bilamba kasi na moi ya lelo phénomène yango ezokipe lisusu te. Ata koza ndeko na nga to pe
oza na yo ndeko na nga te tokolatana na biso bilamba na kimia nyonso nzokande phénomène oyo eza malamu mingi te kolatana elamba na moto oyo bosali kaka kikamaderi nzoto na ye to pe état d'âme na ye yo oyebi yango vraiment malamu te na ntina wana bana mboka bazangaki ya koloba te na micro ya Super New Communication. Bon, mpo na nga namoni échange ya bilamba ezali bien te mpo bakoko na biso baloba liwa ya moto ezali na elamba na mbeto na kolia. Donc kokende kolala bisika bato eza mabe kolata pe elamba moto eza mabe. Mpo moto aza molimo na ye ntango aza molimo ekobo azali na molimo ekobo soki ape soki elamba na ye molimo wana ekolata soki aza molimo moko ya mabe eza kati na ye ntango ozwi elamba wana tako ozotya na nzoto no milimo wana nyonso elati mpe yo na kati ya nzoto meme ata ozalaki na bizali wana te elati yo. Donc kochange bilamba ozwi elamba moninga apesa na lata apres na kozongisela ezali mabe. Nakoloba boye neti na biso ba jeune mama na ba jeune fille ukomona ke bakomi moto azana moninga na bakomi kolata na bilamba ke azwi elamba moninga alati sima ye azongisi kolata na bilamba normalement eza kitoko te po bilambo oyo kaka nde toza boye ezalaka na bilembo elembo moto mususu alati elamba wana oyebi elembo na ete nzoto na ete oyebi soki eza nde nini yo ke ozwi elamba wana olie olati ya kitoko te neti wana Kinshasa maputa ekoma nango ti ba 4000 francs ba 10000 francs somba ata mwa eloko no ya mwa cher oki ata na tombola osombi ata eloko no ata ya 3000 francs ata ya 2000 francs olati ke koshanja ne bilamba eza kitoko te eza bizaleli mabe neti ngai nga meme leki na nga tobotami na tata moko mama moko so olati elamba nanga na olata isute na yoka kango kele na lingaka te meme bana bayebi ke mama biso alingaka moto alati elamba na ete ata liputa nde ba jeune fille balataka na ndako moto ayebi liputa mama deja apesa biso tolambelaka tolataka na ndako eza mabe batika bizaleli wana eza yango te so oza na liputa na we ya mweshe elata wana oki odefi ya moninga olati ozongisi eske moninga wana elembo aza nanga eske yo oyebi yango biso Super New Communication toko conseiller kaka na ba jeune que kolata na elamba ezali vraiment malamu te po mutu oyo ozolata na ye elamba oyebi te eloko nini ye aza na yango na nzoto na ye to pe état d'âme na ye boyeba ete elamba erepresentaka l'homme en personne kaka na elamba oyo yo olati moto pe akoki kosala yo mabe na yango pamba te Bible ekutu eloba contentez-vous de ce que vous avez oyo yo ozana yango sokola pelata po etobima kaka malamu na miso ya bato po kolata na elamba ezana yango na litomba moko te. Précision. Église selon le cœur de Dieu oyo ekambamaka epai ya le bishop Maf Matwidi basalaki mobange na culte dominical mokolo ya dimanche 28 février 2021 esengeli boyeba ke adoration pe louange elekanaki kitoko na ndenge ya kosakana te kaka ndenge bozali komona na bilili lola ezalaki ya kofongwama pe bafidèle nyonso ya l'église selon le cœur de Dieu babénéficiaki na mapamboli na ndenge ya kosakana te po tata nzambe na bange na ye bazalaki en action et en œuvre pona koagir na bavi ya peuple oyo ezalaki présent na journée yango pe prédication ya kafu ekamamaki epai ya ye moko le bishop Maf Matwidi na ndenge ya kosakana te bondimelanga mate ya yango edifiaki bana na nzambe nyonso pe moko na moko ayebaki kozwa part na ye à travers prédication oyo nde après prédication prière ya kafu esalemaki kolandisama na basije oyo ye moko le représentant les gars ya l'église selon le cœur de Dieu abandaki kopesa pe na sima boyoka ye moko le représentant les gars ya l'église selon le cœur de Dieu ndenge alobaki na micro ya Super New Communication. Nazali pasteur Maf Matwidi, pasteur responsable de l'église selon le cœur de Dieu. Là au Seigneur le lot tolobelaki père et sa part d'héritage parce que idée na biso ezalaki na parabole il y a enfant prodigue tolobelaki ndenge nini toza considérer père comme une source et mwana oyo asengaki héritage part na ye héritage accueilli mais à perdre yango complètement. Pourquoi? Parce que zalaki détaché la source
tolingaki kosalisa bana na nzambe comprendre que kozala attaché na source eza une bénédiction mpona biso. Gloire au Seigneur parce que azongaki na kozonga na ye azalaki rejeté te par son père mais azalaki bien accueilli pe père azongisaki ye na badroit na ye oyo aperdaki ntango akendaki. Voilà conseil na biso ezalaki kobeta sete na biso nyonso d'une manière générale que to se détacher de la source, mais to considérer source comme une bénédiction, to considérer ma papa na biso comme une bénédiction. To lobi merci na ban ko bolanda ba extrait ya culte et to ngaki aussi to insister ko loba ete église na biso to sali na balabala Gemena 37 na commune na Kasavubu. On a à chaque mercredi et vendredi de 16h30 jusqu'à 19h et chaque dimanche de 7h jusqu'à 9h30. Boyende ezalaka boyende ezalaka le bishop Maf Matwidi tika ete nzambe ya nguya nyonso apambola yo pe asalela yo lisusu odela ya batondement na yo. Nzambe wa bokasi nyonso atondisa yo na molimo na ye pe na makasi na ye afin que ozalaka toujours présent pona kaka koleisa bana na nzambe bambuma oyo ezali liloba ya nzambe pour que lola ezalaka toujours ouvert pona peuple oyo ba bénéficiaka toujours na ba choses célestes. Précision. Écoutez-moi, je vous en prie. Mon Dieu, je vais encore insister. Ne te laisse pas intimider. Ne te laisse pas intimider. Je dis ne te laisse pas intimider. Na sport na ngambu ya lina foot esengeli boyeba ke Renaissance du Congo abetaki mobange na match mokolo ya dimanche 28 février 2021 na Simba Club. Plus de précision na élément la Girin Sting. ezalaki exploit ya kitoko mpona balion bakamikaze pe première fois na début ya 26e match oyo esengo ezalaki na ngambu na bango, tandis que premier but ya match oyo ezalaki en faveur ya FC Renaissance oyo batiaki otobi botala ndenge ezalelaki. Un but à 0 pour la Renaissance, nzokande ezalaki bisengo ya mukuse oyo esalaki kaka 6 minutes après quelque temps. Mobange na connexion esalemaki entre Balion pe Ilunga Sungu Aldor ayaki ko égaliser un but partout. Pourtant, Héritier Nké était sur la trajectoire. Na demi-heure ya jeu, centre professionnel est bien cadré na Peter Mugisha oyo esalaki 2 buts à 1 otala ndenge ezalelaki. À la pause. La seconde période, bakamikaze tellement vitesse ezalaki makasi, Aldor aye ko doubler score oyo e bukaki FC Renaissance pe esengo ezalaki makasi na ngambo ya bakamikaze. Ah oui, na loi ya football esengeli bebake tozala kaka na 3 conditions. Soki oyebite benga biso awa na Super New Communication tokoyebisa yo po sport ezalaka discipline moko ya kitoko. Précision. Na souci New Communication azalaka nango pona ko informer bino a créer bino rubrique qualité ya ba mama lo lenge nini mama ko yiko vanda na mukili oya tata nzambe. Lelo New Communication bana mboka bakotala ni. Mbote na balandi ya magazine S New Communication. Ngai mama révérende Mbelo Lontia Masitutala Augustine. Lelo tokolobela bopeto ya mwasi ebandi wapi. Merci pour la parole. Bopeto ya mwasi ebandi na nzoto na ye. Na nzoto na ye, il faut yo mwasi ozala propre. Il faut oyeba kosokola. Soki yo mwasi ozali kosokola malamu te, bisika nyonso koleka ozali ko indisposer bandeko oyo bazali pembeni na yo eza malamu te. Mwasi tango ke kosokola mema savon, mema linyuka. Ominika malamu, surtout na se ya masasamba. Pona nini?
conventionnel Imo la Grâce oyo ekambamaka epai ya président Savané azali koteka lupangu mpe azali koyede bato financièrement. Plus de détails na sport oyo. Du Congo, agence Simon la Grâce, oyo ekambamaka epai ya président Savané, yo mutu ozali na posa ya koteka, tokosomba mapangu, tokoluwe ndaku, président Savané alobi azali na ye disponible. Yaka okozala na odesite, po bakosi bino, pe batambolisi bino mingi. Moi ebeti yo, yaka na yo na Imo la Grâce, soyez le bienvenu. Pour Mali likuto eza awa. Okope manakimia. Ya muto zali koluka président Savané. Imo la Grâce ezali nango musika te. Soki olingi ozwa bango, baza na bango musika te. Bazali na avenue Landu référence croisement Landu Matapol. En face ya église la Samarie. Na bureau ya bana ve ya pembeni ya dépôt Tamak. Ba service na bango yango yo. Tala, bazali kozala basha, vente, pe location de terrain, maison et autres. Coût du transport et ezali assuré. Et puis bazali pe na conseil juridique na bango. Kobosa na tendeko, awa na Imo la Grâce, bazali koede bato financièrement. Bongo ba numéro na bango ya contact 089 64 89 67 090 02 81 556. Agence Simon la Grâce, Oza Penza Songandila. Kimbangiste na mukusi wabengaka fliki bango pe basali sensibilisation pendant ba festivité na bango le 17 mars 2021 kuna na Kamba Nouvelle Jérusalem. S-New Communication na équipe na mobima bazala kuna pona ko couvrir événement oyo. Plus de détails na sport oyo. toyebi yango ke ekomi ya kotanga mikolo po te tokoma na bululu na biso ya monene ya 17 mars 2021 tozwaki baprogramme mokili mobimba moto azangi programme azali te sikoyo ekomi nde ntango tomilengele po ete tobanda komata na mboka Yerusalemi kasi
priorité tolobaka ngo ntango nyonso $10 ya mokonzango de tobosana te orgama te panzanaki ndenge nini fete esika kokokisa po ete biso nde bato bapesi responsabilité ya kolesi bato 6 avril 2029 na yango wana bato na bato ndenge toza komilengele biloko emata ebele biso bato mpe tomata ebele mpona ntina ya kosekolisa nzambe na biso mpe tozwa mapambo. Merci na nkombo ya tata mona Molimo Santu direction générale ya Fliki oyo ekambami na révérend président général Papa Massamba Mpikivangela Jean-Pierre ebongisi ete milulu ya 17 mars na Nkamba oyo ezali prélude ya centenaire ya lingomba na biso ekoka koleka malamu po milulu mileka malamu nde tozali kosenga na baresponsable banso ya Fliki na niveau ya banation na niveau ya baprovince mpe na niveau ya badivision unique na niveau ya bagroupe tozala ya kotelema etikali na biso sanza moko po tobanda kombati na mboka Nkamba. liloba na ngai nazali kolancer appel na mokili mobimba oyo bazali koyoka ngai en tant que bafritiste ntango se ebelemi ya solo 100 ya lingomba mingi bazali kobosana ke ezali mpe 100 ya Fliki pamba te mouvement ya yamona kata lingomba ezali Fliki bepouze bozanga te balonga na biso tosengi ne kimia pamba te balonga mpe bozana mokoma makasi ya kolesa Yerusalemi mpe koseve Yerusalemi bikati tozwaki to respecte yango po tata mokonzi oyo asepela biso tozwa mapambo. Kinshasa etant que président provincial tozali koyebisa na baflitiste banso ete milulu na biso totika na mikolo mokuse mpona komata le 17 mars tosengi premièrement baflitiste banso tozongela barépétition soki tozongeli barépétition yango nde ekopesa biso force pamba te na répétition ekosenga biso parti technique toyekola mingi mpe na ntintsani nde eloko tomatelaka makasi kasi soki tozali komonana te na barépétition ekozala mabe yango tosengi na baflitiste nyonso tolamuka tous les responsables ndenge toyokanaki na ville ya Kinshasa tozalaka toujours même morale donc totika badistraction ndenge papa Simon Kimbaokiangani azali koyebisa biso koswana te kobunda te eloko moko te biso nyonso tomikangama esika moko donc tozala na même morale mpona tosala oyo papa Simon Kimbangu azali kosenga biso le 17 mars tolakisa de quoi nous sommes capables. azali koyebisa na bafritiste ya mokili mobimba toyeba ete totikali na mikolo ya kotanga po tokoma le 17 mars 2021 mokolo oyo tozelaki yango bambula ebele kasi tata nzambe asungi biso mpe akomisi biso na mobu oyo ya 2021. fidélité bopesaka S New Communication magazine na ba responsable ya poko lelo ngai merveille tusikila natondisama communication nouvel alignement avec Jason